C'est que je veux, c'est louer mon Jésus. C'est que je veux, c'est louer mon Sauveur. C'est que je veux, c'est louer mon Roi. C'est que je veux, c'est louer mon Rédempteur. C'est que je veux, c'est louer mon Roi. C'est que je veux, c'est louer mon Jésus. C'est que je veux les louer, les chanter, les glorifier. Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur, Roch Tumba Tchepela, de l'Assemblée des messagers, Église de Patmos, à Villeneuve-les-Rois. Que Dieu vous bénisse. Aujourd'hui, je ne suis pas venu pour vous prêcher, mais je suis venu au moins pour vous exhorter par rapport à notre témoignage, ce que Dieu a fait pour nous. Amen. Nzambe apambola bino, bino bat bogolandanga, bozolandanga na tango oyoyo. Na memel bino témoignage moko ya munene oyo Nzambe asali na kati na Assemblée de messagers, Église de Patmos, na Villeneuve-les-Rois. Nzambe aza Nzambe ya miracle. Nzambe oyo toteyaga aza Nzambe asilogante, mais aza Nzambe oyo solo oyo abikisaka. Na yamboke tokota na témoignage na biso bien exhortation moke pona bolanda ser na biso ndenge nini Nzambe abikisaki ye, tokoki kobondela Nzambe. Yanga binta, les grands dieux de la Bible. Nous te sommes reconnaissants, Père, parce que tu nous as donné ces grâces d'être devant toi, éternel et tout-puissant. D'être dans ta présence, Papa. Tikete moli monayo, emi moni sanakat nabo moenabiso. O kambabiso. Pendant tant autres, en la présence na yo kolo, moli mon santo assisté biso en tout et pour tout. Pour la gloire de ton nom. Baoba kolanda biso mo konzambe na Israël. Témoignage yo, eme malobiko na katabo mo ya mutu moko na moko. Ekangola moko na moko Nzambe. Ebikisa bao nyonso baza na maladi oyo, mais bao baza na maladi koleka oyo yo ndeko na bisa ko témoigner, bazwa guérison na kombo na Yesu. To pambole po to Nzambe, aux Nzamba miracle. Na ebike à travers cette prière, au salama kama minene na bumo ya bato nyonso bakolanda biso na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, na sabino ke Nzambe na biso aza Nzambe ya miracle. Nzambe na biso esengeti olukaye. So luki Nzambe bien-aimé Nzambe akomi monisa na katabo moina yo. Nzambe baluka ke na ndenge nyonso. Nzambe baluka kaye na façon nyonso. Soki ovandi na problème na yo, eza lokola ozolinga médecin ya koluka yo na ndako te. Il faut ça l'effort ya okende koluka médecin pour atala nini o ezo déranger yo. Amen. Alors Nzambe balukaka ye na bandenge nyonso. Nzambe bakenda koluka ye na bisika nyonso oyo ya bombani. Bisika nyonso omonika azoleka. Na tindo te kokende koluka ye na bisika ya bato yo ba prophète ou be banani te, mais koluka Nzambe na kati na maloba na ye. Kokanga Nzambe na kati ya maloba na ye. Amen. Alléluia. Nazopesa bino neti exemple moko na kata Bible na Matthieu 9, 20. Ezaki na mwasi moko azalaki kotanga makila pendant 12 ans. Et loko oyo yo na sepeli na makasi parce que mwasi wana azalaki rejeté. Na kata na société azalaki inutile. Na kata na famille koloba kutu te. Parce que na Israël mutonde ngwana azalaki déjà impire. Donc moi avant de bisika bat baza ezate parce que azalaki ko dégager azalaki solo. Moi avant de bisika bat baza ezalaki. Mais aselonya ki na famille, aselonya ki na bato. Aki fanda place na yemo. Amen. Mais moi na mwasi wana azalaki na passe na motema parce que a dépensé ki nyuso esengela ki
de façon qu'à soit guérison, atikala ko zo ngoti. Aluka ki ba médecin, aluka ki bato esengele ki na époque wana na tawana bato ba bikisaka, atikala ko bikate. Mais zaki na mukolo moko Yesu aleka ki côté mwana mwasi wana zalaki ko vanda, côté mwana mwasi wana zaki rejeté, côté zwaki ke o wande demeure nanga, a wande place nanga, a wande ndaku nanga parce que mokili rejeté nga, nde mukolo wana Yesu aleka ki nzela wana. Mais mwana mwasi wana azwaki risque moko ya koluka ko simba Yesu. Donc c'est-à-dire koluka kosala effort. Problème nanga o muto na yoka ye bandakala. Donc so na tiki ye aleka ngana obikate. Il faut na simba mutu oyoyo. Azwa ki risque ya kokota na sama kolo pona osimba Yesu pona abikisa. Dès qu'azwa ki risque wana parce que bato pende bazako leke belé bakoka ki pe konyata ye. Na malade ne wana pas kufi. Mais azwa ki risque wana pour simba Yesu, pour nous guérison, il y a bon moyen. Lorsqu'à sala ki yango, a simba ki Yesu, makila ne Bible lobi, makila ne katana ki mbala moko. Mais lorsque touché nga makasi, parce que moi na moi si atala ki foule ya batute, atala ki entourage wana nyoso te, mais aluka ki, a simba oyo ye azo luka. Lelo na memelo message moko, luka o simba Yesu. Yesu bakanga ke awate, mais kanga ina loboko. Kanga ina luketu ndenge Jacob akangaki. Donc c'est-à-dire kanga Yesu na maloba na ye loba papa o lobaki soki baluki yo okomi monisa. Yango nazana minga koloba te mais na lingi au moins bolanda ser na biso oyo nzamba bigisi moyenga na tia commentaire ezate emsu na ozonga na sima mais bolanda ye nini elekaki na vie na ye nini nzamba saleli ye ezala malamu mingi pona lokumu na nzambe kolo apambola bino. Merci. Dieu, na pesi mbote na kombo Jésus Christ. Na ye ko témoigner nzambe ko asai na vie nanga eleki ya motuya. Eloko moko te ana sina moto ko gagner ko leka vie. Nga nzambe auti ko ressusciter vie nangai. Na nzela ya convention ilekaki na kati église nangai ya Patmos na kati ya Villeneuve-le-Roi. Et si ka oyo pasteur nangai Rock Tumba azali pasteur. Nzambe asalaki ete nakutana ki na ndeko nazaki na kamoko 2 mois passés ezaki juste le 7 mars 2019 on a perdu sœur nanga na cas ya cancer du sein gauche. Nazo préciser sein gauche parce que et tonenga le même cas au sœur nanga kufi une semaine après ngana remarqué que na sein gauche nanga ils ont un problème, ils ont un bile moko na kati oyo na kanise ki yango kozala ka moko léger mais ils ont la libosoté na kende ki vers ba médecin ba yebisika que ça cancer du sein. Ça on a kufaki na cancer du sein na sein gauche. Une semaine après ngana beli cancer du sein et na sein gauche. Du coup na mona ki ezali ba lien ya famille. Na mona ki yango anormal. Pourquoi kaka cancer ça on a perte de vie et une semaine après bazotangela même cas que ngai pe nazo perte de vie kalate parce que naza na cancer il y a sein et na sein gauche même direction ça on a perte de vie na mona ki yango normalité na bandaki na temps wana ko lukelongi nzambe lisusu na bandi ko belela nzambe mais nazaki na besoin ya kopusa na pe pembe na basala nzambe ko yebisa bango likambo naza na un jour nzambe asala kingai grâce convention elingaki kobanda na église à Patmos le 5 à 7 avril mais ngana mois wana une semaine avant convention nakutani na osala nzambe interprète église na biso papa Koko Ize nakutani na ye na bisi ngana uti église et nazaki en jeûne et prière ndenge papa nanga alobi awa pasteur alobi que moi si motani makila assez isolé mais eloko ebikisaki ezali eza yo mutu za na problème o se motivé ko luka solution à s'approcher donc a eu décision ko s'approcher na Jésus Christ nga nazoki décision que nazotala lisusu santé nanga outi na ina longola eloko eza anormal parce que eza normalité na banda ko luka nzambi on fait que nzambi a orienté nga esika na kozwa lobiko na boya ko ndima cancer wana po na mona ke keze eloko bazobwakela biso ba mauvais sort alors na bandi ko gêner na utaki église na koti na bis na kutani na mosala nzambe wana alobi nanga yaka kovanda na ye na vandi et abandi ko yebisanga na ya l'église
nayoki nazwi invitation omoni ke nazalaki ya koluka nzambe et nzambe orientenga vers basali na ye po nazalaki na besoin ya lisungi mpe ya basali ya nzambe baloba quelque chose baakompagne nga na bapriere nanga e yango nzambe asungaki ngai naye se présenter na jour ya le 7 wana ya le 5 avril na convention wana nakomi nayebisaki motuka nanga te nabondelaki nzambe ce que je aimais d'abord et que ngai naza na ka moko impossible ka moko médecin ye moko azoloba ka oyo eleki ka nyonso eza cancer parce que baka mosusu eza na solution cancer aza na solution moko te jusqu'à présent bazwi na solution na moti nayaki kuna sans influence sans bongo pourquoi nazoloba boye mpona amour oyo église wana etouchaki ngai mpe donc lere naye kuna basali ya nzambe bengi bato tosambela nasaproche omoni ke nazalaki na motivation pour s'approcher vers parole de Dieu et nakei kuna et basali ya nzambe batunika nanga nayebisi bango basali ya nzambe bazalaki touché on dirait bayebi ngai nayaki sans influence nayaki na eloko te mais bazalaki touché na kananga base motivé babandi ko prier. Je me rappelle que 3 jours nyonso ezaki lokola ke convention ezali mais problème nanga est perturbé basala nzambe et touché bango base motivé ba prier ngai nazalaki toujours ko génie nazalaki kotala lisusu ba jour ti nazalaki na besoin kaka nzambe asala quelque chose mosala nzambe alobi omoni likambo na yo ya cancer ma sœur quel que soit comme wa maladie nzambe oyo ngai nabondelaka nzambe oyo ngai nateyaka ako visiter likambo na yo ako visiter yo on fait ki ako pesa solution ka impossible pa nzambe ezati parole wana emotivaki fo na ngai ka impossible ezaliti na penser pe moi c'est motangi makila azaki impur na temps Israël mais assez motivaki na bandi ko je ne copie basala nzambe ko sambela konanga basala nzambe ko entourer ko toucher nga ko prier mutu na ngai kaki ozomona mutu aza na besoin vraiment ya nzambe exaucer et là epesinga foi lisusu makasi nzambe alola nakendeki na même examen ya cancer et pas docteur chapeau aza répété asalaka seulement baka ya cancer spécialiste ya cancer na Essonne nakendeki na hôpital na ye baconfirmaki nga naza na cancer du sein gauche et na ba photo bokomona cancer et s'est formé et tie trou et tie rai na ye donc ezali na ba preuve et là nazalaki kolukaka nzambe alola asala quelque chose parce que même ba docteur ba kokate ba ko promettre opération ba une opération ko passer bien ou ko passer mal donc na ngaika moto asala ka opération l'équipe opération nyonso à visiter nga voire même moi-même j'avais pas la foi na kanisaki na ko passer par opération pour na bika na kanisaki te na ko bika lolengi wana mais le 26 avril ma pesa nga rendez-vous c'est rendez-vous wana mutebande ilingaki ko pesa opportunité pour na ba opérer nga na yebisaki basala nzambe ba prier. Je me rappelle le 25 tozaki na prière jeudi et mosala nzambe ya lisusu mosala nzambe atindi ezaki papa Proko o akutana na premier jour atindaki requête na nga lisusu sans que na senga église mobimba ba se motiver ba prier et papa eko simba na motu pasteur rock asimbinga na motu lisusu a prier ça m'a motivé là na bandai komona kaka nzambe lera kosala na vie nanga naké le 26 ezaki vendredi le 26 avril nakei n'examen nanga ya suka pona oyeba ba coopérer ou okomela bakisi pose la liwana yo et nakei kuna babandi kokotsanga ba pareil na bango appareil ya liboso ezola ki sama signe ya cancer appareil ya mibale cancer zo bimali susuti appareil ya misato ba lembi ba bengani ba spécialiste nyonso batiki ba bureau ba kotinga ba appareil nyonso babandi ko fina ba scène na degré nyonso bazo fouiller ba kuta kuna cancer te kyste et ça le quoi ba kyste et panzani za kyste te ba tangi fibrone ba machine étantonnée na 3 maladies et na solution bazo ba ebisinga ike na za na cancer du sein lisusuti bande ko na opérer ngaiti et le kaki le 26 avril 2019 oyo ba opérer ngaiti ba lobi na traitement suivre te ba lobi nanga madame tu n'es pas malade alors les mêmes ba machine wana oyo ezali répéter ne son mobimba et pas ne c'est que ezali seulement pour na cas ya cancer et le baki kinga na za na cancer du sein et là na moni eloko oyo nga na moni na vie nanga nano na mona ngoti na vie nanga ba tanta ko sala nga ba biloko mususu à travers santé mais là vraiment j'ai vu la main de Dieu
na ko conseiller na ndeko oyo azana ka pas seulement cancer ata ba ebisio ata ba confirmer na examen na yo ozana ka moko boy cancer sida ou quoi zoa foi tia yango ke Yesu Kristo azana capacité ya kolongola soit kombo malade ba loba kuna ata ba lobe passer par opération yo bana ko ndimela ka Jésus parce que ngana ba lobaki na nga opération mais na passer sur l'opération ti nazana cicatrice te nazana ba preuve nzambe a motivé yo a ebisa yo que rien n'est impossible ndé ba kotanga examen bo mona docteur Chapeau spécialiste ya cancer en son et bo mona examen batinde la seulement motazana cancer ba pesa ka ngomu to sosuti et bo ko mona kombo na nga ezali awa Loanga ingali ya Marguerite na ba congolais to binga na ka kombo na ngeza malu na uti ko bika na cancer du sein ba mina ngame na Facebook ba ye bimbe ya leki na nga izana no facette et là lelo un mois après nzamba lola a permettre ngana bika na ko kolo baki na bika ki le 7 avril oyo basala nzamba ba se motiver ki ponanga alors que sœur nanga akufa ki le 7 mars dans un mois nzamba lola a uti ko biki sanga ko bimsanga na kunda juste na tour na tour oyo asi na ta ya pate compte nzamba yo kinga mawa Yesu aboyi na kota mabili na temps oyo abiki senga na cancer ndeko yo oza na problème yo ya vers Jésus ya kana motema na kota la santé na otinga na perdre la moitié ya bakilo na tala Yesu Kristo luka olu okuta na basala nzambe luka yo zala ka présente ou présent na église po yo nde mutu za maladie yo nde fo luka ba docteur ko yeba te na ndako yo za maladie ndima ki doza na docteur du docteur o andima ko kufa ne kulusu wa sopa makila na yi wa ko silisa kana yo lokola silisi yanga o eza non payant et abiki sio obiki ozongi na bon moyen et c'est motivé tango si Yesu abiki sai bato alobaki kaka o obanda kolanda nzambi obanda koyiba koyekola nzela nzambi. Shalom peuple de Dieu. Naza sur bauti kolanda l'homme de Dieu le pasteur Rock Tumba Chepela na introduction ndenge autaki ko exhorter biso muke na bana nzambi tant yoza na nzoto bokono maladie ndenge ndeko la biso mwasi auti ko témoigner awa na juste na confirmer bino pe na tangela bino ba résultat oyo ndeko mwasi otokutana na ye a pesa ki biso yango azaki na rendez-vous na ye na Épinay le vendredi 12 avril 2019 bah, comme il y a prescription d'une mammographie plus échographie des 200 tuméfaction, indurée, jonction, QSE et QSI sein gauche. Donc les médecins confirment que Azaki atteint un cancer, la scène est gauche. Maintenant, la date il y a le 26 avril, tant qu'on a fait l'examen, il ça qui peut passer à l'opération. À partir de la date il y a le 12, titre comme le 26. Nzamba salaki biso grâce na conduite ya l'homme de Dieu le pasteur Rock to kota ki mabonde lipona ndeko mwasi et que na mabonde liona biso toza faiseur de miracle te nzamba salaki ngolu ba yoka ki kolela biso nzamba yo kisa mwana na ye esemo po ndeko akoma ina pasi na motema kolela pe azaki sous esemo bon moina ite lelo nzamba yo sala ngolu grâce ya mabonde de lelo esemo zengi na motema na ye ba ke le 26 pour passer la opération ana ba confirmer que cancer est limwe ezomona na suite to pesi le kumu na kolopo nzambe aza malamu na kati ya papier ba komeli biso mammographie bilatérale tomosynthèse et échographie renseignement clinique ba pesi biso ba résultat na ngonyoso ba ko expliquer biso nene nini cancer est limwe ba médecin bango moko maile bango suki pour être que Jésus-Christ est le médecin des médecins. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Makambi ya nzambe eza makambo epesa batulu ya liboma. Awa bomona ba échographie nyoso ndeko mwasi asalaki naza ba papier na échographie, ba échographie na yango yo, ba radio na EP, naza ba papier radio. Awa bomona radio mi balezo la kisa progression ya scène ye ndenge cancer et sali trou na libele na ye à gauche na scène à gauche bomona ba résultat nango après le 26 wana ba confirmer que ba résultat ba bimisa ki liboso même appareil car ba sala ki même hôpital ba monique ba signe wana eza sous ba signe clinique
oyo et va confirmer sein gauche na qui ezaki atteint ba signe nyonso elimwe. En tout cas bana nzambe Yesu azana bon moi makambo tozolo balabino eza masapote eza makambo eza osalama réellement yo mutu oza malade yo mutu oza atteint na sida yo mutu oza atteint na cancer yo mutu oza atteint na n'importe quelle maladie et c'est ka solution na bon moi ezalité banganga kisi ba prophète ba lobeli yo makambo kili ki robika susute ba médecin ba pesi yo ekate les yeux etumbu na bon moi na yo olobi ete ngai na suki bon moi na ngai na kokufa pona maladie oyo ndeko na sengi yo soki nzambe oyo mekaki wana soki esika yo cheki makolo asimbaki te yaka meka nzambe oyo biso toza koluka et okomona na koya biso toza basali ya miracle te mais tokolela mawana nzambe nzambe ana kopesa solution toyebi nzambe oyo biso tosambelaka toyebi esika ni biso totelemi ndeko mwasi ndeko mobali ata ozala maladi ya lolenge nini biso to ba faiseur de miracle te miracle za ngolo ya nzambe asala akata bomo ya moto yango de sengi yo soki ozala esika kobondela te ya kobondela esika mona biso nzambe akosala adresse na biso ezali 22 rue Honoré Oursel na Villeneuve-le-Roi salle numéro 30 naza sur mona ba na ba écran mona adresse na biso mais na zongi susu ndeko na biso la sœur Malou a continué à vous confirmer bino makam oyo na uti kolakisa bino ya ba résultat ya guérison na ye. Merci bien. Tu kolanda lolenge ndeko a uti kolakisa bino examen ngai certificat oyo ezo confirmer que batala na sein gauche nanga po baye ba degré ni cancer est commis et bavé ou e ba coopérer ou pas parce que ceux qui va coopérer oté et sili ata médecin ko sala le côté muta mukila o sala le côté et là nazalaki na passe na mutema na uti omona émotion ya mutakufi et ngai bazoyebisanga ke soki examen wa sukane bimi ke nani ese bavé alors ngai nazokufa na ngai parce que ils en a traitement kaka ozozela mukolo na yo kokufa là nazalaki lisumu tuti nazalaki kotambola lokwa bato bazomona nga na nzela mais nga nazotala mokili ndenge bato bazotala te nazotala ndenge nazokufa na age nanga nazotala ndenge nini nazotika bana nanga oya liboso meme aza même pas na 15 ans moins de 15 ans alinga tikala moins na 6 ans et demi alinga tikala moins na 4 ans et demi na inatika bana nanga chaque jour banduko na bandeko lia ti bantourage na bayebi kinalia ka bien nga nazolia lisusu te na lala ka lisusu te bato bakangi misu balali yo bandi kotambusa misu no bandi kotala bana onde balali bandi koyoka mande ba ko placer bana na toza na poto na kata dossier na yo ozolo ba kovanda ka yo moko na bana mundela ko landa ndenge lo baki na dossier donc bana nga ba nga bazala na temps oyo bazoluka ba famille d'accueil natali bana nanga na taimo nanga ya suka ya 4 ans et demi mobulu azala kanango ndinga kanganga na nzoto tolalaka ba dérangement na ye na imaginer maman moko bo bota ite na mwana mobulu wana mwana nga kozala koma natali oya mibale natali ndena ko abandonner photocopie nanga boye akina famo bo yebi bangoti na okeli yana bango mawa ndenga kokende ko gérer vie na ye 3 ans va ko 18 ans bonga ya ko positionner vie na ye bonga ya ko luka bana nanga na zala kaka kolela chaque jour pour gêner chaque jour, chaque semaine, na gênaka. Chaque semaine, aller là. Quand on va bazate, mon sang n'engage pas. Bana baye maman, pourquoi tu es comme ça? Non, non. Tu penses à ta soeur qui vient de mourir. Oh, nazo quand ta soeur en a été, abane ko lo bangai moko payé, nazo kende. Bino, bozo zala éparpillé. Nazo ko la chaque jour, ko ka passer chaque jour. Bandeko. Jour, ba médecin, bazo yebisanga. Kinga naza maladie nga na bandi ko boya nga na bandi ko tuna bango nga bi mais est ata opération pamba te ondela lobi na ko passer opération na kanini na ko longola kuna nini maladie zati nga bon ata traitement suivi o eloko to ko pesa traitement exalité na tout bon un jour il y aura pas un jour madame il y aura pas un jour parce que tu n'es pas malade to localiser et si kanini to ko kozwa ta bili moko et bim sa fibrome ou kyste ou cancer yo belaki au début exalité madame c'est pas moi c'est les appareils. Et Nathalie pareil SMS ezaki wana o localisaki cancer o ezali susuté nazalaki lisusu ngaiti na bangi nzambe na linga nzambe lokola folle parce que eloko asailinga soki ezaki muta mokila senga yo nazambe mpa na mbongo ko sombaliwa baka o ya minene batu ya minene ba milliardaire bakufa nango batu loka ba mobali as Céline Dion akoki ko sauver vie na eti mbongo azanango mais ngai mutu na pesa ta 10 € te
nzambe aokelinga mao nazongi na bomoi nazotambola lelo lokola bino ba médecin babinga na maladie ya cancer lisusu te baconfirme yango ba certificat ke naza maladie te ke eloko tu ekoya kolobima kuna eza elimwe kaka mpona beleli yesu kaka mpona aproche basala na nzambe nayebisi bango kananga tobondeli ngai na bango e yesu kristo asali à travers église ya messager ya Villeneuve-le-Roi esika meme na bandai kosambela te ville meme nazo témoigner que ville wana na nyata makula vente na liga toujours na Villeneuve Saint-Georges ngamuta R2 na tala kango kana musika nazala na tia kango kate na sala kuna te na mutu kuna te premier jour na nyati ville wana eza pona kinde kozala guéri là vraiment nazo banga nzambe makasi yo za na ka ezala ka nini oza nango approcher na nzambe ndima tala témoignage ndima banda ko croire que Dieu existe nzambo abimisa Lazare apola bible tangeli biso ke après kopola wana yesu abimisa bibo delie azali kotambola même azaki lisu maladie te nzambo wana aza na bakani nyonso akoka korésoudre yango sans problème yepa yesu impossible ezali te yo se motive na yesu yo luka église ya yesu yo luka omuna na basala nzambo oyebisa bango okutana na mosala nzambe nzamba asunga yo onga akutanaki na bango baplaceaki bango mpona problème nanga bayoka pasi na moto apesi bino eloko te boyebi ye te aza na influence mon côté apparence nanga ezalaki na influence te mais nzambe asungi ki à travers convention wana nga nazwi lobiko nesiko nasatandaki nango te nzambe asimba motema na yo ocroire yesu kristo bandaki koloba si tu crois tu verras la gloire de Dieu ande kotuna motu ça va c'est le miracle est-ce que croire banda ko croire c'est vrai kinga na ochope de ser na atiki bana anita ipwa atiki bana na ebosano iko atiki bana 4 ngai na un mois après na kokaki lelo koza opérer soit balongolinga saint soit okufi soit eza na solution moko ya bien te mais à travers Jésus-Christ na une solution moko oyo nga na futi eloko te nzambe asimba motema na témoignage ou sanza ataba bimiselo certificat sida yebisa bango que Dieu que je sers ayebi ke longola ba sida makila yesu so koti na makila no erefula kana sida e longola kana ba cancer et puis ça même place au médecin ngi ko opérer nzamba lola motiver yo obanda ko luka nzambe ko leka ndengo luka kai o mona liboko na nzambe ngana uti ko se kwa na kufa peut-être 2019 fait ngoza la année na suka année na ntiroma natika bana nanga ya miki nzambe encourager foi na yo kasi te que c'est impossible kama côté où yesu soki opie pa yesu naka kama côté ko za impossible lelo na komota bana nga nesengo na ndota bango na soni na kana na bandaki ko calculer ndeni na koyebisa o azali déjà âgé de 14 ans qui moi aussi je vais mourir comme ma sœur anga comprendre ngaiti jo mwana na nga zoa ba bitin wa tangi asali na alili asali no démarche au kiko tati na hôpital mwana na kota na hôpital ata ba pese n'importe quoi te mais ayiba ba dossier na makinda aki ba yebisi ta maman n'est pas malade parce que na détail o maman na kozala maladie te aza maladie tout ça pour vérifier que na kufati tout ça pour alinga na kufati donc mwana o boti o message c'est ndenge mususu mutu mususu aki okuta na kimokolo ata mutu na za riche ndeni akozwa affection maternelle wana bazo vraiment papa maman na ngo na papa na ngo nzamba salinga grâce na continuer vie na vivre na bana nanga nazo sepela na ko leka bato bana ba immeuble à quoi ça aux ba immeuble après le bureau enterré comme immeuble bato mususu mais vie o apesinga eza vie moko eleki nyonso kotala ko te ko za pécheur nzambe soit linga sauver au tir fois pa na ye kozonga nde na péché te mais yo kende à l'avance au tir fois bandi ko luke le nzambe bandi ko luka ko kende ensemble na occasion nyonso ezali prière intercession au se présenter aux oli la nzambe wana wana na koma ki kolala tolo na si munoko nanga nazo tout on a mabele va même na ba toilette na yo ka so ba toilette te pele ro na ozala enterrer na yo ka sente mais nzambe wana asailinga ako salela yo nimeona biso ezali basana nga lobaka aza simple serviteur alobaki azali faiseur de miracle te mais il fait que yo koya vers nzambe oye vers nzambe nzambe résoudre likambo na po bible bi atindaki liloba et lobekango laki donc liloba oyo toyoka kawana et puis ça va délivrance direct pour ça na ba famille mususu avant to ya ba teka bino ba famille mususu peut-être dans interdiction
bolongwa na limite moko so longo na limite wana obandi komba vina yo ba famille musu va même temps musu za masumu te ya ba grand parents na autant musu ya ba parents na to éviter to za ba africain makamoni bilezo kuta mapana biso africain mais yo ndimela nzambe moto atekaka bino ye wana mais yo yesu asomba wana na makila na ye banda konzimela yesu wana makilo asomba bino o asomba ki iko effacer voix même makila o batekela wana utie foi na yo bandi ko se motiver na mambanzali bandi ko ya vers nzambe so kuta na mosala nzambe église wana bandi ko yebisa yo bio na ye bandi ko ila nzambe nzambe atako atamaloba ka ba serviteur na ye alobina iloba na ye ye akokisaka maloba basali na ye donc nzambe wana akokisela ana lera ana ndeko lubalika mone ye moko mais lera Elisa ki koyeba Elisa bakisi parole na ye Samuel abima prophète diti répété to yebi donc nzambe wana akosalela yo asayelinga merci nzamba pambola biso nyonso totala image oyo ebakisa so fort. Bien-aimé dans le Seigneur, Bouti Goyoka, Ser Nabiso Malou, Ndengenzamba Bixi, Bolandi ba examen à Salaki, ba résultat ya examen à ye, pa ya Papa Nabiso Isé, à l'Axibino. Ceux qui n'ont l'équipe pour la Koeb Sabino, que nous ne sommes pas des faiseurs de miracles, non. Moi, je ne suis pas faiseur de miracles. Même Papa Isé, même dans notre église, nous ne sommes pas des faiseurs de miracles. Non. Mais je vais vous dire une chose. Nous avons un Dieu. Il est spécialiste dans des cas impossibles. De bisika oyo yo monike osuki. Bisika oba melese ba obike basuki. Ya okutana na nzambe na biso. Nzambe wana aobiki sayo. Ko komisa biso banzambe te. Obe soki tolekisi image oyo pona tolakisake soki nini te tozolatiaka makambo nini nzambe azosala baka obino bozomona ngo impossible epa nzambe na biso ezeli moko pamba oza na sida oza na cancer n'importe quelle maladie oyo ezolalisa yo te o mari de nuit femme de nuit problème nyonso ezodéranger yo ya okutana na nzambe na biso aobikisa yo naza na mingi koloba te nyonso si tolobi moto oyo esengelaki aloba ye wana lobi boyoki témoignage na ye na baexemple nyonso oyo esengeli elo na koyebisa yo kaka ke soki omoni message oyo etouche yo témoignage oyo etouche yo toza na banimero na biso ezodefile na se ya ekran wana ngai mo mpe nakopesa bino so oza na biki na feuille okomi 06 80 18 07 07 54 na répété lisusu 06 98 07 07 54. Deuxième numéro est 07 58 10 42 27. 07 58 10 42 27. Kombonanga, Pasteur Rock Tumba Chepela. Adresse Nabiso Ezali Venderi Honoré Oursel na Villeneuve-le-Roi, non loin Yagar Villeneuve-Saint-Georges. Donc c'est à côté, hein. So quand même na Villeneuve-Saint-Georges, so ben numéro oyoyo, okozwa biso to lukandine ozoyo na gare, salle na biso eza numéro 30. So comme une enclos wana ba église ezebele, lokasa numéro 30. Ou bebenga na numéro oyo bat ba yamba yo ba guide yo bisika nini o tozali ezamala momingi pona lokumu na nzambe. Vraiment nazana mingi lisusu ya kobatisa te oyo ezalaki important toyoki yango passer na biso malo na lingi na bondela pona bino o bozolandanga na ligne nzambe na biso aza nzamba miracle eloko moko ya impossible pa ya nzambe na biso ezalaka te na ngina biso ke nzambe asalaki na mwasi azotanga makila nzambe asalaki na Bartime nzambe oyo asalaki na Lazare nzambe oyo asali na ser na biso malu o azaki na cancer azolela azomona ndenge ya otika bana na ete nzambe wana bongwani te azalelo lobi libela na libela témoignage otango bozolandango témoignage otango bozolandango mona que cancer no c'est bic à travers cette prière que je vais faire tango landi témoignage olandi prière oyo
tia elikaki nzambo abikisi ser na biso malu na cancer nzambe ana azo touché à travers cette prière au nom de Jésus. Éternel des armées, le Dieu des miracles. Éternel, nous croyons au miracle. Nous croyons que c'est toi qui as guéri notre ser Malou. Éternel, bato belé bazana line bazolanda, bazana bakamoko na ser Malou. Mais moi je crois au miracle. Yo obik ser Malou, au bon humanité, aux années lolobi pe libela na libela. Nazana posa ko tanga malade ya mutu mokote, mais mutu aza malade, azolanda biso. Na kombo na Yesu, maladie et quitte nzoto na yo. Na kombo na Yesu, guérison et kota na nzoto na yo. Bisika o ba médecin ba déclarer kike yoko bikate, yoko bongate, yoko kufa. Yesu Masia azongisa bomo. Yesu azongisa vie. Yesu azongisa esengo ya vie na yo. Na kombo na Yesu. Amen. Je vais le louer pour ses bienfaits. Alléluia. Molimo nangai kumisa Masia. Nyoso nangai kumisa mokonzi. Mayele nangai kumisa nkolo. Kumisa ye. Abongi na kemu. Libota nangai. Sanjola ye. Osina yuda. Likondi na moto. Omoi nangai. Mayele nangai. Makasi nangai. Nyoso yangai. Olimo, kumisa kolo.